Bobele yo, Yahweh, Bobele. Bobele yo, Bobele yo, oh Yahweh, Bobele. Bobele yo, Bobele yo, Yahweh, Bobele. Bobele yo, Yahweh, Bobele. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, oh Seigneur, il n'y a Bobele yo, Yahweh, Bobele. Bobele yo, oh Yahweh, Bobele yo, Yahweh, Bobele yo, Yahweh, Bobele. Il n'y a que toi, Seigneur, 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 il n'y a Bobele yo, Yahweh, Bobele yo, Yahweh, Bobele yo, Yahweh, Bobele yo, Yahweh, Bobele. Il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, ah Seigneur, oh Bobele yo, Yahweh, Bobele yo, oh Yahweh, Bobele yo, Yahweh, Bobele yo, Yahweh, Bobele yo, Yahweh, Bobele yo, oh Yahweh, Bobele yo, Yahweh, Bobele yo, Yahweh, Bobele. Il n'y a que toi, Seigneur, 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 oh Seigneur, il n'y a Bobele yo, Yahweh, Bobele yo, Yahweh, Bobele yo, Yahweh, Bobele yo, oh Yahweh, Bobele yo, Yahweh, Bobele yo, Yahweh, Bobele yo, Yahweh, Yahweh, oh il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, oh Seigneur, il n'y a que toi, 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 oh Seigneur, il n'y a
Il n'y a que toi, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi, il n'y a que toi, Seigneur, il n'y a que toi. Kombo na yo elonga nanga, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga nanga, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga, Yesu, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga. Yesu, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga, kombo na yo elonga, Yesu, kombo na yo makasi nanga, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi nanga, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, Yesu, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, Yesu. Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Ton nom est donné la paix, Jésus. Ton nom est donné la paix. Ton nom est donné la paix, Jésus. Ton nom est donné la paix. Ton nom est donné la paix. Ton nom est donné la paix, Jésus. Ton nom est donné la paix. Ton nom est donné la paix. Ton nom est donné la paix, Jésus. Kombo na yo bikamwa nanga. Kombo na yo bikamwa. Kombo na yo bikamwa nanga. Kombo na yo bikamwa. Kombo na yo bikamwa. Kombo na yo bikamwa. Yesu. Kombo na yo bikamwa. Kombo na yo bikamwa. Kombo na yo bikamwa. Yesu. Kombo na yo bikamwa. Kombo na yo bikamwa. Kombo na yo bikamwa. Yesu. Ngai namona yo, Yesu we. Amona yo. Amona yo, Yesu we. Amona yo. Nasimba yo, Yesu we. Nasimba yo. Nasimba yo, Yesu we. Nasimba yo. Amona yo, Yesu we. Amona yo. Amona yo, Yesu we. Amona yako kanina yo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, nana kokani na yo. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, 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 amen. Oh, le roi des rois, c'est Jésus. Le roi des rois. Le roi des rois, c'est Jésus, le roi, oh, nana kokani na yo, alléluia, alléluia, amen, alléluia, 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 oh, nana kokani na yo, alléluia, alléluia, amen, alléluia, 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 amen. Le Tout-Puissant, c'est Jésus, le Tout-Puissant. Le Tout-Puissant, c'est Jésus, le Tout-Puissant.
La main cachée, c'est Jésus. La main cachée, c'est Jésus. La main cachée. Le roi des rois, c'est Jésus. Le roi des rois. Le roi des rois, c'est Jésus, le roi. Oh, nanako kaninayo. Alléluia, alléluia, amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Nanako kaninayo. Alléluia, alléluia, amen. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, Hosanna. Alléluia. Hosanna naya, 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 we. Kimbo, alléluia, alléluia. Hosanna naya, alléluia. Sananaya, alléluia, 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 Sananaya, we. Hosanna Yahweh, Kimbo, alléluia, alléluia, Zananaya, alléluia, Zananaya, alléluia, Zananaya, alléluia, Zananaya, alléluia, Zananaya, alléluia, Zananaya, alléluia. Shalom, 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 balingami katinakolo, shalom, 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 tongo ya mystère ya nzambe, tongo, tosito bandiko, adoré, nzambe, adoration, ememaka, la gloire de Dieu, ememaka, la puissance de Dieu, ememaka, la présence de Dieu, yango de tozali na posa ya la gloire de Dieu, na bomo na biso, na ma vie de prière, na biso tokoma ma vie de prière, et kauka tokoma na ma vie de prière, et zanga la présence de Dieu, et zanga la gloire de Dieu, et zanga la prophétie, et zanga la révélation. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Yangonde esengeli te to changer le lenge yakobele la nzambe tongo etani tongo ya mystère ya nzambe tango ya kotalela epai na nzambe tango ya koya liboso na nzambe tango ya koya kofukamela ye tango ya koya kotalela ye tango ya koya kobelela ye tango ya koya kopresente ba problème na biso tango ya koya koluka solution ya ba problème na biso tongo ya nzambe. C'est le matin que le Seigneur renouvelle ses bontés, a renouvelé la kango na méditer, a renouvelé la kango na pokwate, a renouvelé la kango na tongo ndeko nanga ezali na mystère ezali na secret ya minene oyo ke esengeli to nango liboso na nzambe na micro ya tongo ya lelo na adoration ya tongo ya lelo ezali wa bino Moteye Philippe ndeko nangai kolanda pe mungongo na ngai te ndenge na adore wana kutu na mona kate ba instrument na mona kate ba note mais na kotaka na dimension spirituelle parce que makabe bonzambe ezali anzoto te ezali spirituel kota na molimo yango tango okuti ke nasi na bandi déjà pour adorer nzambe yo moko pe kota soki loyembo oyebi te yaya banda kofukama kobanda ko adorer nzambe na maloba na yo ndeko nanga tongo ezali tango nzambe azali komibomba te azali koya ete azali koya kose présenter yango tikete nalakisa bino le mystère ya tongo azali koya ke boya ngai oyo bokutana na ngai bozwa kombo na ngai. Alléluia, kombo na ngai bosalela yango bo-invoke kombo na ngai ekozala te ke pe to-invoke kombo na ye toya komona yango toya komema yango na maboko pamba non po to utiliser yango dans les combats, dans la vie,
Alléluia, bien-aimé, dans le Seigneur. Mais à ma grande surprise, nazali komona Seigneur azali kosendigné koloba ete namukanda ya Esaïe chapitre 64 verset 10. Mais nazali koya bongo tongo mais nazomona ata mokote nazomona mokote na bango ala mukana tongo asali la kombo na ngai yango à la portée de tous. Mais bango bazali ya kolala, bango bazali distrait, azali koloba ke nazali komona te moko ala mukana tongo aya kosatache na nga. Bien-aimé dans le Seigneur, yango moko wana ezalata yo te yaya, ezalata ngai te yaya, moko wana o Seigneur azali koluka ke tolamuka na tongo tobanda kobelela kombo na ye, kombo munene, kombo eleki bakombo nyonso. Papa, yango de tobelebi epai na yo, ndeko na ngai yo sali malamu. Tu as fait le bon choix de te réveiller ce matin. Peut-être yo nanga toya liboso na ye yango ezali moment oyo ke osopa ba problème na ye na yo epai na ye, osopa ba problème na yo epai na ye ke Seigneur tala ba pasi nanga, tala ba difficulté nanga, tala ke rien ne semble marcher. Yango de makambo azali kozela mais yo olala, yo ozali distrait tango kolamka na tongo o bandi lisusu ete okangami na ye te, ozali toujours pressé, ozali koluka kaka tozomona teke bavi yango mpe ezobonga te toya koluka ye na tongo. Bien-aimé dans le Seigneur, avant tozoka susu na adoration tokotanga maloba na nzambe na tongo ya lelo. Bien-aimé dans le Seigneur, maloba oyo esunga biso ete tozonga susu na adoration, tozonga susu na prière, tolakisa baposa na biso epai na nzambe, tozwa kombo na ye, tobanda kokota nango sikoyo na komba, tokota ete au nom de Jésus tobanda kobuka oyo nyonso ngona acha iboso na biso me na biso boko tokolonga te oyoki te ke komame avec Dieu nous ferons des exploits. Ndeko nanga tosala exploit nankolo mais ozomona te ke zobunda yo moko ozokoka te tikela ye volant ya vie na yo, tala kokumba ozali kokumba ozobebisa voiture ya vie na yo ekoma eniefuka ebeba nyonso po ete oyebi kokumba te ya tikela ye vie na yo ye moko akumba vie na yo. Okomona ndenge nini okobonga, okomona ndenge nini exploit wana okomona yango sans forcer. Tongo alelo ezali maloba ya Josaphat yango nde tozali koyekola mikolo bien-aimé dans le Seigneur tolobaki ete tokobanda koya na verset ata moko afin que esunga biso tozali na ntango ya adoration, la puissance qui est dans l'adoration. Yango des termes ya tongo ya lelo puissance oyo ezali kati na adoration. Bien-aimé dans le Seigneur, tozobandaki kotanga ete tomoni ke bayaki kobundisa bana Israël bayi kobundisa bango bakei kolelela nzambe na tongo mystère ya tongo. Josaphat azi bana Israël bakei na temple babandi kolela tala bandeko oyo tokanisaki bandeko na biso bayi kobundisa biso yaya baoyo bazobundisa yo baza musika te kaka pembeni wana baoyo bazali kobundisa yo yango nde ezali baoyo bobotami na bango yaya yango oyo bokola na bango oyo bozosala na bango oyo baoyo yo oyebi jour tu seras surpris ke oyo mpenza bazali kote na yo wana ye de grand doki yango yaya yango tala bandeko na bango bana Amon bana Moab bango nde bato bayi kobundisa bango bakendaki kolela epai na nzambe yaka kolela mpona baproblème na yo ata babundisi yo bongo me kobanga te yaka epai na nkolo ete tongo avant le lever du soleil banda kotia mutu na yo na se. Prière ya bongo ezalaka ya kose prosterner, ezali prière yake ya kolala kotia tolo na se ete papa omona makambo nanga omona pasi nanga yango nde tozali na 2 Chroniques chapitre 20 tobandaki na verset 20 tokomaki ti na verset 23 mais lelo tozali kobakisa verset 24. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Mais verset oyo ezali kolakisa puissance et adoration ezali na verset 22 Bible le Bible au moment où l'on commençait le chant et les louanges
à l'Éternel. Et l'Éternel plaça une embuscade contre le fils d'Ammon et de Moab, et ceux de la montagne de Séir qui étaient venus contre Juda, et ils furent battus. Ndekolanga, au monde que toi adoré tant moulaï, lelo na tonga lelo, bien aimé dans le Seigneur, bonani, pour être tant aux alliés ko adoré, tant banzembo, et aux alliés ko yemba banzembo, ce qui aux alliés mongo malam te le kolanga forcé yango mongo, ce qui ko zika isika, ngai na tala kangote na sala ga calcul te ni ya banote ni ya quoi que ce soit, mais na kota kakaka, yango ndekolanga balobike, tant bazali ko yemba bongo, ndekolanga Bible lobike, Nzambe aye ko cha embuscade, acha embuscade, que Nzambe acha embuscade, na bayini na yo, na tongo la lelo, acha embuscade, et te bazala en déroute au nom de Jésus-Christ. Ne konanga s'occuper, vous allez commander que mon gongo zo kokate, banzembo susu, o sala ba playlist na yo wana, et tango vous allez ko bondela, allez o tie banzembo na yo, alléluia. Alléluia. Na pareil na yo e bandi ko beta. Yango Bible lobi ke tango ezali ko beta bongo. O nanu kutu bimisa ta malobate. Tango wana kutu Josaphat nanu kutu abimisi malobate. Nanu apesi ordre na basoda te ke batake. Bandi ko adorer, bandi ba chant ba louange. Yango Nzambe atie embuscade kati na bango. Nzambe de mutoko bundela yo ndekona nanga ne combattez pas, l'Éternel combattra pour vous. Yango de tozali komona na makambo na verset 24 yango de tobakisi lelo na tongo lelo tobakisi verset 24 et le biboye. Bien-aimé dans le Seigneur, lorsque Judas fut arrivé sur la hauteur d'où l'on aperçoit le désert, il les regardait du côté de la multitude. Et voici, c'était des cadavres étendus à terre et personne n'avait échappé. Pour comprendre verset 24, Malamo, Ezali, na verset 23, Yangode Moutou, Ezali Kopé Sabiso, explication Malamo. Na verset 23, les fils d'Ammon et de Moab se jetèrent sur les habitants de la montagne de Séir pour les dévouer par interdit et les exterminer. Et quand ils en furent finis avec les habitants de Séir, ils cédèrent, baye baki ko cédé bango na bango. Alléluia. Basungani bango na bango, les uns les autres à se détruire. Nzambe embuscade wa chakikati na bango, ete bake ko bundisa. Ba allié na bango bato bayaki ko ete babundisa na bango Israël. Nzambe asala bongo na bayini na yo kati na bango confusion ekota kati na bango babanda ko bomana bango na bango yango nde tango basilisi bongo baye ko badi ko sungana bango na bango po ete babomana oyo bon moninga mususu bon moninga esiko yango nde okoki ko comprendre verset 24 madame na verset 24 Bible elobi ete tango Israël bakei po ete batala bakuti kaka bibembe kaka na bibembe bato nyonso bakufi oyo bayaki po ete babundisa Israël ndeko na ngai soki nzambe akoti bitumba na yo la victoire est certaine. Soki nzambe akoti bitumba yaya tikete na yebisa yo na tongo alelo yango yemba adorer Nzambe. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur, andako adorer. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Alléluia. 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 Oh, nous te louons, Jésus. Nous te louons. Alléluia. Oh, nous t'acclamons, Jésus, nous t'acclamons, alléluia, alléluia, azanzambe, Yesu azanzambe, alléluia, alléluia, aza awa, Yesu
alléluia, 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 gloire à l'agneau, gloire à l'agneau, gloire à l'agneau, gloire à l'agneau, alléluia, alléluia, nous t'élouons, Jésus, nous t'élouons, alléluia, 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 alléluia. Oh, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, alléluia, alléluia, merci Jésus, merci Seigneur, pour ta bonté, pour ton amour infini. Ozokumi sayena tongo alléluia, onakola musawa la musiyo nanga, ndekolanga toya liboso na ye, toya kokota na mystère ya tongo, le temps où le Seigneur est là, alléluia, le temps où le Seigneur nous attend, alléluia, biso te tokoluka ye, mais yende vaye, aye koluka biso, il est venu vers nous, alléluia, yo olali pongi, lamuka, boyoka mongongo n'ensemble, bolamuka, tolamuka, alléluia, le Seigneur est là, ngayo mote nazo belela, boya, le Seigneur est déjà là, il nous attend, viens mon frère, viens ma soeur, alléluia, tongo, alléluia, ses bontés ne se renouvellent pas à midi ni le soir, mais ses bontés se renouvellent ce matin. Azali ko distribuer yango na tongo la lelo zawapi wapi ba na yo siko nani akozwa yango soki olali lamuka, alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, alléluia, telema na losambo yakala ko invoke zambe na tongo la lelo, mais azolo bake na somo na tamoko to bazali ko yakozwa kombo nanga ko invoke kombo nanga elingi koloba mokota azali kobelela kombo nanga, kombo na Yesu, le nom de Jésus ce matin, le nom, ces noms-là, c'est le nom de Jésus, alléluia, kombo na Yesu na tongo la lelo, apatozo tombola ye, na mitema na biso, na motema na ngai na tombolio, na vie na ngai na tombolio, dans tous les domaines de ma vie na tombolio, dans toutes les cellules de mon corps na tombolio, dans tous les organes de mon corps na tombolio, tozotombola Yesu, totombolie na tongo alelo, totombolie, tongo alelo, est-ce que nous allons wana, on a kotombola kombo na ye, alléluia, bien-aimé dans le Seigneur, alléluia, bayemba kikaka, koyemba kaka, bayembi, tango bandi déjà, chant, louange, cantique, alléluia, zamba koti en cadence, à côté en action, bien-aimé dans le Seigneur. Tango koyeba ko disposer bomo na yo pona kwa dobe nzambe komona nzambe lenga kokota makambo na yo akoyeba ko détruire ba yini na yo, alléluia, au nom de Jésus Père na pambolio na kumisi munene na yo ona souffle de vie ozali kopesa na mukolo na pambolio papa soki obateli te mobatela ko batela se pamba, alléluia, mobateli ya bomo na ngai, alléluia, je suis né Seigneur là où il y a des lions et des loups ravisseurs. Seigneur notre Dieu, tu n'as pas permis que ces loups ravisseurs puissent me déchirer jusqu'en ce moment. Que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Atomo alléluia, akumisio papa, na pamboli monene na yo. Alléluia, béni sois-tu d'éternité en éternité. Alléluia, le Dieu d'Israël. À toi l'Éternel, la grandeur, la force et la magnificence, l'éternité et la gloire, car tout ce qui est au ciel et sur la terre t'appartient. À toi l'Éternel le règne, car tu t'élèves souverainement au-dessus de tout. Alléluia, c'est de toi que vient de la richesse et la gloire. Oh, de konanga, la richesse et la gloire na occultisme. Zokade zana maboko ya nzambe na yo. Alléluia, zana maboko ya nzambe nanga. Alléluia, la parole de Dieu nous dit que, alléluia, c'est à toi, Seigneur notre Dieu, qu'appartiennent
Seigneur notre Dieu, tout ce qui est au ciel et sur la terre t'appartient. C'est toi qui domines sur tout. C'est dans ta main que sont la force et la puissance. Alléluia, c'est ta main qui a le pouvoir d'agrandir et d'affermir toutes choses. Alléluia, maintenant, notre Dieu, nous te louons, Seigneur. Nous célébrons ton nom glorieux. Alléluia, de maintenant et à jamais. Na ba difficulté nanga, na ba problème nanga papa. Hapa umemonisa. Alléluia, na yelo kola Josaphat. Aye kola la keta la bitumba papa. La bitumba ba yeko bundisa biso na bandeko oya biso moko bandeko ya biso na yeko bundisa biso. Oyo lo bake to bundisa bango te to tika bango. To panza mboka na bango te ndenge to banda ko panza bango ka msusu metala. Tala siko tala kado o bazali ko ya kopesa biso ezali ke bango bazali ko ya po ba exterminer biso po ete tosi la pose ya moyine ezali ke aussi la ozala lisusu te. Non, bien aimé dans le Seigneur, okoki kosila te, okoki kosuka te, yaka epai na Nzambe funda bango ndenge Josaphat akeleki kofunda. Haleluya, bandeko na bango bana Amon na bana Moab tofunda bango. Tala kindoki ya famille papa ndenge esilisa biso. Tala pasi otoza nango. Tala libale eza te yaya. Haleluya, bondela. Tala ozali kozela soki nini. Tala bambula na mbula ozozela. Priere ya tongo ezali priere ya koya nango epai na Nzambe ke papa kota bitumba oyo. Tala, la Bible nous dit que entretenez-vous par des cantiques, par des psaumes, par des chants spirituels ndekolanga. Tobosana aspect oyo. Tokoma kaka ba prière kaka ya moto mais tobosani ba chant, ba cantique, adoration, louange. Alléluia pour Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, mais tala kaka tango bake bamemi bayembi pona nini na kati ya guerre, bayembi bamemi bango pona nini. Oh bien-aimé dans le Seigneur, tango koyemba. L'adoration attire la puissance de Dieu. L'adoration attire la gloire de Dieu. Alléluia, tongo alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Nango tika, ba problème na nyonso epai na Nzambe. Yo moko mtoyebi yango. Alléluia, papa passe nanga. Amona vie nanga échanger. Amona loboko na yo kosimba nga. Amona Seigneur, notre Dieu. Kembo la yo na vie nanga na sekape na se na moi oyo papa. Alléluia. Amona, papa, lève-toi Seigneur pour me défendre. Lève-toi pour me défendre contre mes ennemis. Lève-toi pour restaurer ma vie. Papa, telema. Vie na ngai bonga échanger na sekape na se na moi oyo. Alléluia, lève-toi que les chaînes tombent. Lève-toi, bien-aimé dans le Seigneur, il est écrit que avec Dieu nous ferons des exploits. Lève-toi, Seigneur, que je fasse des exploits dans ma vie. Lève-toi, libala na ngai bonga, bana na ngai bonga, papa, telema ya. Telema, kolala te, tongo etani kolala te, tongo lingetana, tango ya mystère ya Nzambe. Alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Alléluia, yangodena avec le nom de Jésus, toujours détruire. Au nom de Jésus, nazali ko détruire. Au nom so ba imposanga, nazali ko détruire. Au nom so monguna tali boso nanga, nazali ko détruire. Na tongo alelo, na kwesi yango, na panzi yango, na kombo na Yesu. Alléluia, nazali ko panza. Force nyonso ya sorcellerie, ya famille nanga, au nom de Jésus. Alléluia, ba pesi biso kombo na ye. Azopesa biso kombo na epona ni wete to gagner nango wete to longa nango. Alléluia, avec le nom de Jésus, au nom de Jésus, naza molongi. Alléluia, au nom de Jésus, naza likolo, naza na sete. Alléluia, au nom de Jésus, libala na ngai bongi, bala na ngai ba bongi. Au nom de Jésus, na kombo na Yesu ndekolanga yango dessiner vie na yo ndenge olinge liete esalela. Alléluia, alléluia, bien-aimé dans le Seigneur. Dans la vision ekoki oto to pesa ki ete to bondela yango kozanga te mukolo nyonso ya samedi mukolo nyonso ya dimanche. Alléluia, ndekolanga adoration na biso ezali kobanda 5h30 d'ici 6h. Alléluia, kobosana te et ça fait baninga msusu ete to vivre la gloire de Dieu to kota na mystère ya tongo au nom puissant de Jésus.
Au nom puissant de Jésus. Bien-aimé dans le Seigneur Totiki. Journée na biso na maboko na Nzambe. Mais avant Totika journée na biso na maboko na Nzambe. Au nom de Jésus, tozali ko détruire. Au nom de Monguna. Ayebaki ko sala na butu ya lelo. Yango tina onkolo azolinga ete. Biso tosali la kombo na ye. Alléluia. Tu peux être toi là ta puissance na ye. Alléluia. Au nom de Jésus. Nanile. Au nom de Monguna. Ayebaki ko sala ba programme na ye. Ba calendrier na ye. Alléluia. Ba agenda na ye. Au nom de Jésus, na pelissimoto na tumbi yango etumba na ezika na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Alléluia. Nazotika journée na ngai na maboko na yo. N'est-ce pas qu'il est écrit que c'est la journée que tu as faite, qu'elle soit pour moi une journée de joie, une journée d'allégresse, une journée, Seigneur, de lumière, une journée de bonnes nouvelles. Nazo déclarer bonne nouvelle, nazo déclarer protection, nazo déclarer la gloire de Dieu, le recueillement, nazo déclarer. Alléluia. Journée d'adoration, journée à louange, journée à méditation. Alléluia. Journée à bonnes choses. Alléluia. Je déclare l'excellence pour moi et pour toute ma famille. Au nom de Jésus. Je déclare excellence pour la bande de Koyon sur Pessinga et Nakamba. Excellence pour la bango. Au nom de Jésus. Alléluia. Alléluia. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde la grâce en abondance. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers vous, mon bien-aimé dans le Seigneur, et qu'il vous donne la paix, qu'il vous donne la joie de vivre, qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin, et pour la vie, et pour la piété, au nom de Jésus. Bikalo boko na Nzambe. Alléluia, que mon Seigneur te visite. Nzambe na nga ayokalo sambo na yo ya tongo alléluia. Alléluia, il est écrit que le yeux de l'Éternel parcourt toute la terre. Que le yeux de l'Éternel qui parcourt toute la terre délocalise ce matin au nom de Jésus. Journée nayo, et voilà une journée excellente au nom de Jésus. Amen, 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 amen. Acclamons, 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 bien-aimés dans le Seigneur. Comme il a souka, il y a prière, il y a tout, alléluia. Tongo, il y a Koluka Nzambe, Tongo, un mystère, il y a Nzambe, Kotan, un mystère, il y a Tongo, Jacob, Akoma, Israël, Natongo, Nakoba Dakoye, la Bino, Batu Nyonso, Oba Mona, Makambo Minene, Natongo, était Toye Kolango, était Bavina, Miso, échangé. Ce qui n'a nos s'abonner, s'abonner na yon de Konanga, et puis ça peut bande comme ça, soit s'abonner. Benga pe bande comme ça, gagner ata amoko pour le Seigneur. Bien-aimé dans le Seigneur. Et yango, ça la paye commentaire na yo, ceux qui osent un témoignage, et ça peut témoignage peut être, et sunga pe baton susu. Tant to komi wana, to komi na suka, et to zali wana, peut être pour la koluka, et longi dans Nzambe, au nom de Jésus. Amen, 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 amen.